Congo check check TV. Yasiba Mutombo. Congo check check TV. Yasiba Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo check check. Bisika nyonso bozwami na pesi bino mbote. En tout cas mbote na pesi na papa Mutombo Sibu. Oyo aza na Allemagne boss na biso. Nzambe amona ye pe apambola ye. Mbota na ngai na pesi na papa Metitim. Oyo aza na sima na kamera na biso. Oyo akotisa ngai na lolenga malamu na kati bandako na bino. Na pesi merci na Nzambe. Papa na olingaka na lobata moko pona Nzambe na ngai. Papa Nzambe na pesi yo merci pour ozali malamu. Nkolo yo bateli biso mokonzi. Ane mobimbati sikoyi. Kolo zwa lukumu po yo za Nzambe. Nzambe emission nazo sala na ndako ezokota. Ezala 1+ na kati ya ndako oyo. Ezala koswana te, ezala koloba te, ezala bolingo, ezala na kati ya mabota. Natondi yo na mokonzi Yesu Kristo. Amen. Lelo bande kubalandi na yebike bino nyonso boza malamu. Nzamba bateli biso. Tozokende na kosukisa mbula oyo ya 2023. Na yebike Nzambe aza na biso elongo. Na pesi bino lisusu mbote, mabota nyonso, Mama Hortense, femme sage bâtisse à maison. Mama Obengo Lioni, na bonne na Allemagne Nzambe amona mwana mama na ngai. Na pesi bino nyonso mbote vraiment mukanya. Me nazo na koya ko bossa nazo pesa na numero na ngai. Ke bato oyo baza na posa ya kotindela ngai ata message ke mama tala boy ata masolo ba koki kotindela ngai po mususu bazotuna bossa na biso. Numero na ngai eza code na biso ya 243 089 42 80 781. Numero ya mama José. Soko bengi ngai nyonso azali na WhatsApp okozwa ngai na numero ya normal na zakaka. Nzambe apambola biso na mabota. Lisolo na ngai lelo naza nango eza ya ba mama oyo batika bana awo basundola bana. Na ba mama oyo ba wanganaka ba age na bango. Na ba mama oyo ba wangana bana ba wanganaka na age na bango. Mama nde lisolo nga naza nango lelo. Nzambe apambola biso bolanda ngai na lisolo oyo eza na tina ya J1. Bande ko balandi batindeli ngai émission oyo nazolobela bino lelo lisolo oyo babeteli ngai epa mwa mobali na Londres. Mwana mobali wana aza na basi mibale na Londres. Nga pe na nyebaki teke kuna pe bozalaka basi mibale boyebani. En tout cas na yebi na ngai te. Nakanisi kuna ezalaka mwasi moko papa moko. Nzoka ba Abraham mpe baza kuna na ba Solomo. Aza na basi na ye mibale. Na basi mibale wana moko aza mwana na biso ya awa na mama mokonzi oyo abala ye liboso bakendaki kuna na Londres. Mama mokonzi pe akomi na bana soki 4 boy. Papa pe aye awa amoni fille moko ya biso awa. Alulaki ye alingi ye. Ba vivre akei. Azongi amoni mwana mwasi wana asipelisi ye. Mokolo akendaki na ndako na bango akuti aza na jeune fille na mwa mobali. Bana bazo ya kosakana ya bokende pa mama. Atuni bana nani alobi o bana ya grande sœur na ngai. Nzoka bana wana baza bana na ye. Alobi baza bana ya grande sœur. Mobali pe akipete bolingo ekoli alobi ngai na komema yo. Asali pe force na ya bo mobali amemi fi wana akomi na Londres. Bango nyonso oyo ayebike mbana nga azaka na mwasi, oyo ayebike azaka na mwasi, me batambola na kate basololaka penza te. Tango bakei kuna mwana mwasi bana mibale azalaki na bango awo. Kuna bakisi bana misatu. Esali lokola 5. Me azalaki na mwa age moko alongolaki 10 ans mobimba. Awanganaki mbula na ye. Amizongisi mwana muke par rapport ya mama mokonzi oyo azalaki na liboso. Tango bazokoba kosaka papa mbula
akosaka ye ke nazalaka na bana te bana bazalaka kaka awa epa mama ye aza kuna na lolenge na ye akoprofite asali misala na ye atindi mbongo mama mpe avivre na bana mwaye mobali atiaka eza te aboteli ye mpe bana kaka ndenge wana bana atikaki awa bakomaki ya mobali akomaki na 9 ans mwana ye kobela abeli makasi ntango abeli makasi mama azotinda mbongo ka ndenge botindaka mwana na ngai boye na boye me papa ayebi na ye te bakei ti mwana bamoni na maladi wana aye kobima nkunki abimi nkunki liboso nkunki baye kobima nkunki lisusu na nsima mwana mpenza abeli makasi akomi na nkunki na kati ya maladi wana ka ndenge bato mosusu bayikimelaka epa nzambe te ebele bakendaka totalisa tokenda kotalisa maladi boye ntango bakei kotalisa bayebisi bango ke mwana wana aza na misala mabe wana eza kisangala na ye atie liboso nani mpo azwa mbongo ya mama na ye atondisa awa mama azotinda mbongo ezokende epai te atie na kisangala na ye mwana wana aza na misala mabe misolo wana elingi mama aye koyeba ntango mama ayebi akangi maboko na ye azotinda lisusu mbongo te mama na ye atikali na bana lokola koko na bana wana susi kalikile yo moto bokoli bakoko na yo omona mwana na yo aye koboya bana alobi mwana wana aza na misala mabe malgré bango balobi bazalaki sir te mokoko aza kolobaka botika kaka bazaka bana me mama akangi maboko azotinda lisusu mbongo te azokipe lisusu te en tout cas asokoli maboko koko na bana koko susi eye kosala koko wana akufi ntango koko akufi mama aye kolela mama na ye te abangaki kaka probleme ya bana wana atindi kaka mbongo bakundi kaka bino nyonso boyebi me mobali alobi non ifo nga nakende mobali aye koya awa ka ndenge nayebisaka bino bakusin na bakuzine na banyeso bayebiselaka bato makambo bayebisi mobali bana oyo ozomona mibale oyo na oyo ya nkonki wana baza bana na ye atiki bango awa ndenge akosaki ya na biso oyo amokolo ya kala azalaka na ota azalaka na mbula boyi mobali mpe azwi amelaki na motema alobi ni oyo te asilisi matanga azongi na ye na poto akutani na mwasi na ye apesi ye kaka matanga ndenge ezali o wana atangeli te abomba yango alobeli ye te atuni ye pe te bakontinue na vie na bango ntango bazokontinue mama mpe akufi bana batikali nani akosimba bana balobi ke yo mama olobi ke bana baza na kindoki baoyo bakenda kotalisa balobi ke bana baza na kindoki basundoli bana wana ti bakei kokóma na orphelinat moko boye ya basango baye kozwa mwana nkunki wana bazwi na yaya na ye babandi kotangisa nkunki wana mwana mayele makasi babandi balobi mayele wana ye moko nde ya micanga ya kindoki babandi kotangisa mwana wana ya mwasi ka ndenge bana basi basiportaka pasi te aye kozwa zemi aboti mwana akomi kaka aya na orphelinat ake kosenga ateka bamai eboyi na boyi en tout cas vie ekomi mabe bana basouffrir boyi mama abosana aboya famille mpe baboya bana bakembi na ndenge ya moke te oyo wana bakotisi ye na ekole awa na Saint Louis baoyo bayebi katolike wana bana wana mwana bandi kotanga alepoka wana mwana azotanga mwana asilisi ntango asilisi basango bazalaka na bitide ya bana ya mikolo nde bakardaka baoyo ya bike babengaka bango bayaya omoni bayaya seke bazalaka lokola libota kuna baoyo babengaka bayaya eboyi na boyi bazalaka bongo bakardaka bana wana bien mpo nakendaka mpe kuna bakardaka bana makasi bana bazotanga na baekole ya katolike wana bazotanga na ndenge afatia ekosala makambo bana bakomi kotanga mpe orphelin na mikolo oyo bana na orphelinat ebele bana bakomi kotanga malamu ye wana asilisi bayaya balukeli bango misala mwana abandi kosala kaka na nkunki na ye wana abandi kosala mwana ye kobota motema mabe na motema makasi malgré pasi oyo bana bamonaki mwana akomi na motema makasi akipaka te alekaka te akuna te bango mpe bayebaka te sori ya bana wana eza ndenge nini te mama ayebaka te famille na ye mpe eyebaka te bana wana baza bana ba jeune fille baboti kaka ndenge basentaka bango awa mibali mpe basundolaka kaka ndenge basundolaka kobotisa malamu me kobokola ekomaka pasi epa bapapa basundola bongo bana mpe bakoma bongo o wana na mwana baye kozonga otinda ye na orphelinat moko ezalaka na bumbu wana ezalaka ya ba fille mère
batindi ye wana bayekolaka suki babiloko ya ndenge na ndenge batindi ye wana oyo ya mobali bazwele ka mwa mosala abandi kosala ya mobali abandi kosala ya mobali abandi kosala nzambe na mawa na ye atie loboko mwana abandi bien asinstale bien azwi ka mwa ndako na ye avandi akomi kokipe mwana ya ndeko na ye oyo eleki na ye wana akomi kosala mosala bato balingi ye place nyonso azosala mosala bamawa bazotala baoyo bazosala vi ya mwana ebongi akomi malamu nazozonga moke na mama na lolenge oyo ye azalaki mama na lolenge wana ntango akokisaki 50 ans d'âge ye eza na monoko na ye eza 40 mais na nzoto eza 50 tokoloba yango kandi naza na 40 ans mais na monoko mais nzoto eza bongo te nzoto ezomanifeste chaque jour kandi ndenge tobotaka mwana bebe soki oboti bebe ya botami lelo aza ndenge mosusu oyo alobi aza ndenge mosusu oyo ya 3 jours aza ndenge mosusu oyo ya une semaine ndenge wana nde nzoto na biso ntina ndenge toza na biso boye ezodevelope chaque jour nzambe asala mama bandi maladi akweyaki na douche ntango akweyaki azwi shock na lokolo bakei na mbula na ye na nsima bazotya ezosimba te bakisi bazopesa ezosimba te il faut bapesa na age ya 50 ans mais ye alobi aza na 40 ans seke ekomaki mwa pasi mama beli makasi bandeko na ye balobi ndenge ekomi boye zonga awa toye koyeba ke oza ndenge nini totambola kaka ndenge bango bamesanaka kobikulaka bakota boye nzambe oyo bato nyonso bakimeli oyo bango baboye ye asalaka te kobikula nde esalaka babengi mama awa mama atiki bana mobali na oyo asa ayebi ke mama oyo akosanga ye azalaki na ye confiance lisusu te akomi kaka kotala ye bongo mbula wana akosi par rapport ya kwa ke mama mokonzi azalaki lokola mwana moke epai na ye ye fo akitisa po abima ke ye nde mwana moke nzoka azalaki mwana moke te abandi kotungisama na maladi yo ovandi wana mbula na yo oyebi yango bien po motema moto oyebi mbula na yo me oyo ezobima na monoko yebaka mokolo maladi munene ekozwa yo kuna okozanga moyeba peso kisi bazopesa ya age oyo oza nango te me kisi age na yo eza na ndenge mosusu nyonso ekontaka bandeko balandi mama balobi ayawa ntango ayawa ifo batala ye lokolo wana eza ndenge nini ekomi maladi ya kati ekomi bamaladi ebele balobi te aexplike balobi te tokende na ye na moto mbudi kembe mpo bapare mpe ya bien eza nano tokende nano totalisa ntango bakei na ye batali mama alobi sikoyo mbula na ye mpenza ya solo batie ye kotie na bapareil batali basali ordonnance basali ye nsima ya ndenge ya bino ya poto basalika bien batie balobi avanda nano ba 2 semaines alanda na bakisi oyo mama bandi kolanda bakisi wana mama atali bana na ye alimeka kotuna batali bana na yo mwana na yo ya mobali wana fiston non mwana wana apela awa po asa yoki basango wana bazoyebisa ye pasi ekomi koyela ye na motema mwaya abongisa lisusu na bana eza te oso oboyi bana babengaka yo te yo oso oboyi na yo mobali na yo ayebi te yo ozalaka na bana olobi kaka ngo ngai na bandi kobota nde ya ngai mama atikali na katikati na maladi wana balobi bana na yo bakomi bien fisto akomi mutu munene akomi bien mwana wana mpenza bapesi ye mutuka na mosala mwana wana akomi bien atonga ndako akomi boye akomi na bana motema ya bomama ekomi kosala pasi lisusu nzambe na ngai bana na ngai bino nde boyebisangaka bana baza bana wana bakenda na orphelina baza bien boyi na boye oyo ngai nde naloba te oyo ka ndenge tomesana awa kowangana soki omoni moto apoto ngai naloba te eboyi na boyi mama na maladi wana basengi asala 2 mois awa na Kinshasa po batraite ye papa asa ayebi makambo nyonso wana amoni ye mwasi moko ya lukuta po mbula na yo moko ozokoza bamama mosusu awa bakosaka na mbula ya bana bamama bandeko balandi
na yebite soki phénomène nini oyo eza na mboka oyo biso tokola toyebaki teke bakosaka mbula toyokoya wawa komika oyobi soko eza na kati ya bato na biso bato toza minene milai boye oyo akomi kaka ya José otali moto azobenga nga na yo yaya na yo mpenza okondima kaka mpo yo oza monene mpo oza molai olobi mbula na yo ya solo bandeko balandi mama na traitement wana baye koyebisa ye mama alobi te bana wana baza bana na ngai bakoko na ngai ya solo lelo ngai nazokende bapesa adresse bato bafile te bayebi mama telemi mama ye wana papa akuti na lopango akuti mwana na ye wana na ndenge abelaki nkunga wana atikali komona ye te ka ndenge atikaka ye wana atikali komona mwana wana te soki yawo amonaka bango te bango bazalaka kuna na orphelina wana ye amonaka bango te bayebisi eke eza kisangala atie awa azoyitya mbongo na yo mama alobi te fo nakende bamama aleki balokoso wana bakoti wana otokeza kotika yo ntango baye bafungoli porte baya mpe bafungoli porte bonjour mwana mpe ayebaka su mama te kalikile mama akendaki mwana moke mpe bana mpe batikali bakoli ta moto akomi responsable epai na ye seke moto wana akoli na ye bapesi bango mbote mama afukami alobi mwana na ngai limbisanga mwana alobi yo oza nani ngai nayebi mama na ngai akufaka mama kingandi bongo yo oza nani oyo wana azalaki mama na ngai nga nde mama alobi te mama pardon napesi bino 5 minutes bolongwa na miso na ngai oyo nalingi nakota nazwa lisiete te batalani kaka boye abimi lopango mwana akangi lopango alobi nalingi komona te mpo makambo wana epesa mwana motema mabe mwana akomi na motema makasi bandeko na ye baza kaka baoyo bazalaki na bango na orphelina wana na bato oyo balambelaka bango na orphelina wana na bato oyo bakardaka bango nde bandeko libota atuka kuna basalaka lokola bana bakomi famille vraiment mama abimi mama bandi kolela na famille na ye bino nde boyebise ngai ye bino nde boyi na boye na maladi wana nzoto eza so bien te mobali mpe kuna akangami kaka na premier bureau aza lisusu na confiance na ye te poto wana ere moko soki oza na makambo eyaka bololo eyelaki ye bololo ya ndenge ya moke te bandeko balandi tala nano likambo monene bongo yo bana na yo omemi bana 9 mois na libumu okende kowanga na bango mpo na mobali yo so moni mobali awanga na bana ata bote ndenge ya wanga na kaka ata baza mike mpo na badepense mais soki bayina vana oye nayebi mwasi wana babangaka nde charge mais biso tozalaka bamama na motema ya monene ya koyamba bana owangani mpe na maladi eyeli mwana owangani mama na yo akufi mpe na susi ya likambo wana bandeko balandi mpe likambo ya age bana na ngai bayaya na ngai baleki mpe to bana na ngai mpona nini kowanga na age mboka bozali bapesa aspirine fo batuna yo ke oza na age nini na poids na yo sikoyo age oyo ozopesa wana eza ya yo te sikoyo mbakisi bazopesa ezosimba te lelo na mutu nyonso azalaka mwana moke soko omoneka moto aza monene aza na masi akomi yaya na yo mbula bolobaka ya solo te nayebi te filomena na bayebisi bino ke moto oyo ya mbula moke nde akufaka oto moto ya mbula ebele nde akufaka oto eza nini kowanga na bana na bino kaka mpo na libala eyelaka moto ata aza koko bakobala ye ngai namonaka bamariage bato mikolo bazobala bongo yo mwana moke nde kozanga libala ifo owanga na bana ozalaka kende mpa mama bana mpe basi bayebi ke mama nde koko na bango yo nde ya Christelle ekende mpo mama o bana yaya na ngai boza na soni te mama kele motema makasi modele wana lelo mwana wana akomi kopela akomi na mwa mbongo meme oza na mpoto wana mbongo yawo mpe ezalaka mbongo ezalaka kaka bien bakoko wana oyebi te famille wana seke obungisi famille nyonso ya ebandeli na yo bana na yo ya bolenge bana na yo ya bujene na yo obungisi bango kaka ndenge wana likolo ya kobanga ifo babala yo bandeko balandi oyo histoire oyo papa mobali na ye nde akomi kopanza ye sango ka ndenge mibali mosusu batongaka basi nde akomi kopanza ye sango nde akomi koloba tala basi awa mama José eboyina boyina mwasi wana mpenza akosanga ye mbula wana ya ye te nalingi nabebisa libala na ngai na mama mokonzi mpe avandiki mianke na mbula na ye ya solo yo oye mpo yo kosi soki batuni yo mbolo ezaka ngai
naza na 30 ans 30 ans za mwana ya ka 1900 combien azaka na 30 ans ozokomona moyen osala yango ekokana eza te fo beta calcul mais na sur place bo calcul okobeta ndenge mais oza ya seulement te nga naza mwana 70 combien 70 bo mais bozokosa mbula na bino bakisi mpe ezosimba bino te misala mpe bokomi kosala mosala ya makasi mbula na yo na bapension ezosimba te soko okozika 50 ans nzoto ezalaka sud ya biso te ekomi lelo sikoyo bakisi bakopesa ndeni bandeko balandi totika biloko wana tozala na busolo bana na yo bakoko na yo bakoko na ngai totika kowangana mwana na yo abenga mama kobenga nga mama te benga ngaka yaya nde akokufa te mama nde akufaka ezala na fiere na bana na yo muntu nyonso azalaka na fiere na bana ngai basi bakoli naza na fiere ya kosakana te o mwana ngai te eza lokola mwana nayokaka malamu mpo baza bana na ngai en tout cas napesi bino mpenza merci mingi mpo bokoyoka ngai na bandako na bino nzambe nalola apambola bino maloba na ngai nalobaka ezala moto te na ndako ya mabe me ezala mpenza na kimia boyoki mpe boseki bopartage bobengi ete mama José tala boyi nakosepela makasi na bandeko oyo bazotindela nga bamakambo nzambe atindela bango apambola bango amona bango akanisaka bango na mikolo nyonso oyo abomoye na bango nayebi ke na suki awa nzambe alola azala na bino ciao Congo Check Check TV Yasiba Mutombo Congo Check Check TV Yasiba Mutombo